Bote bandeko balanzi TV Masina Telema kane na lobaka na bino ke chaîne na biso ezopesa seke bien na promettre que nous que nous yambela bino ba comédien na lobby comédien te mais ba comédien na ba comédien na bosanité lelo na yambeli bino comédien mo bonga ke ya mingi ya trop hein ko ya pesa kama makambo hein bino mo ko découvrir moi n'attends compensateur bote papa ouais ndinga ko mona donc mbote Juliana ngana tangi kombo na yo mbote na bande ko nyoso bazuta la biso bisika nyonso na mokili mobimba vraiment donc bambote na bino papa yanga fier ona banga na manoka saneti ne kombo ne za yanga fier so to fando bando sala ka ba fier mais za ya mote papa yanga fier to sepeli ko yamba ona plateau na biso na ningi matuna na boni groupe esika évoluer que papa Ogi. Ouais, groupe ezana mo bien, nyonso soki na mo bien na ngolo nzambe donc malgré kaka ba confinement oyo ba répétition ezate mais moi ba tournage moko ya mike ka pona ko coller pièce les la chaîne oyo to lekisaka awa na kim po to futaka yango donc à part ça vraiment nyonso ezana mo bien. Papa yanga fier. Mutuna na nga liboso ko za la mingi. Papa yanga fier na mona ka plus c'est pas papa Ogi yoka ne mutobimaka na ba somsi bosalaka na na tio ko mona te ba collègue mususu baleka donc eza po yo za président to eza kaka po papa Ogi ka mutu papa Ogi pardon ka mutu hein ndenge zalaka non eza nango te par rapport ya ki président Tony parce que musala ndenge salemelaka ekipaka président ekipaka membre te ningi bato batala biso bazana ba façon na bango ba jijara soki au joueur mabe ba oloba gana ya joueur mabe za te ka pona ki chef Tony mais ça que au début parce que avant de se positionner na ba monde yango ya Jonzing ezaki facilité parce que na groupe la biso loi moko ezalaki wana donc ko kende ko tourner libanda te sans valer ya président sans valer ya mokolo groupe ko kende intervention mon côté nga siko to na fanda na tali na bi mais batu mingi o bazozo ba faveur ba opportunité tant souci ya kosomba mo eloko ya kozala mo eloko ma ko fanda pe na mo parler na ye zaka presque bato ba osala ba biloko o ya libanda ndena komaka siko ko kende ko tourner ndenge mo ya ko bata mabata mais plus na monaka ndenge ezalaka moko komeka kotombola po tomona ba comédien mususu ba na groupe moko songolo mais au mona zo tombola de plus groupe na esika zo kene po mingi libandela na nena ele ba mingi balandaka bazonzi plus que ba groupe maintenant na mona te ke na mono tombola groupe na bino na ba kotombola neti na ndenge non na sens que ba découvrir que siko uta batu bayebi na lobela rango na bomba bate na za ingrate donc na lobela rango ke na psika na uta te me place na zali pour na zala kaka tini lo na zala ngaka wana donc na zala nga wana na tombola rango na lobela rango so ba tuninga na zaka ingrate na lobaka ke na za mona groupe nouvelle génération de papa Ogi malgré na uta na nga ba place ebele na zala pa mama pembele les unis il y a les unis de Kinshasa na uta pa Queen Mbande donc atamboli na ngai moi bisika misato mibale sika oyo Congo Kinshasa en particulier oyo tiaki ngaika na nouvelle génération de papa Ogi puis parti na yango ta on a yeko kende tournage mo pe kaka na ndenge ya mafia biloko mpe bande ko leka na king awa ndina yeko kuta na réalisateur moko asinga na talaka yo mais na lingi o laksanga de quoi tu es capable o sala ngelo moko ata ya mukie moko boye oyo na ko tia na chaîne nga pona ndima yo ke oza yanga fier ndena ya ko sala ba bandi mama biloko ase oui esika nga na yebela ke ba bandi mama biloko ase inspiration wa tozonga nanu inspiration wana uta wapi o ba bandi mama biloko ase au moins te keke déjà donc ba bandi mama biloko ase eze loko moko yakanga sur place wana za na tournage ya bato siko tant réalisateur wana sengi nga eloko
na bina sani nzambe fongola mutu nanga parce que yo nde mutu dirigera ngai yo nde mutu tambusaka ngai na taila ka bato misusu te ne ba misusu bazala za mona singane na luketo za mona singane na loboko me nga singa luketo nanga eza yo Yesu Masia nde la trava le mo yebo na bengi skola na bengi master mo ya jour na groupe wana na bita tout ça le mo beza la petite conception to beti yango et puis après quelques années pesa makambo nango bapanzi mama biloko ase et puis lekini pazo ya okofiba lekini musazo ya pe okobalola lekini musazo ya okobwaka libanda andika bakri na yo na omona mweza kilo makasi papa yanga fier lelo to mona bino batu boyedikaka mas sikona suki cité tango na banda ko kende bongo ti ko sala bongo tango na moni siko na batu ba ko ko tianga kana ko koma beaucoup plus sollicité ni na liko sola siko na président nga que président talanga yi ne iza ko soko linyo perdre ngai te mais avant ko banana ko batama oui banda ko batama tango yo pesa siko makambu ni na solola na ye ko a perdre ngai te soka komi ko kalenga parce que pour libanda so to tourner aux 20 aux mois 30, aux mois 40, aux mois 50. So boki peta musuba nyasi masamba la fille catalogue boki maman pasteur Beningimbi motema papa boni lutanga na Afrique du Sud Gabe Malembeka boki Gabe Malembeka au moins na non na Lubumbashi au moins na Gabe Malembeka père big non yanga fait uko no bwaka yangu kuya kupatie falanga na hivi baka na yunu wale moi papa pas ne peut se retrouver et ça papa tandis que oya biso afoya ochakies un tournage, je comprends. Donc, toujours na yo, c'est que n'engue botourna ko expliquer biso n'engue ba tournage ezalaka. Poto yebi ke mingi pona oza question mo ki songi na loba na zala songi. Ba groupe mingi ezalaka au moins ba futa. Ndemo za no sala papa pogi au moins papa ogia futa yo. Yo ndoko mi ko pimisa ya poche na yo, ko mi ko pesa ko sala makambo susu. Oui. Pourquoi? Parce que la chaîne n'a pas auto légala à te foutre. Parce que à l'époque, la chaîne tu m'as dit que tu as foutu $250 par mois. Donc par mois, mais par semaine. Donc 4 semaines, 4. Par rapport à la diffusion de Bino. Par contre, la diffusion de Bosso, il y a mis balai, il y a mis ça, 4 diffusions, on peut ça 250. Si papa Guy, tu as un groupe à Mosika. Donc tout ça na bloto banda ko sala te ba sunga ko to no ke danga chiki kuna pega vaine na palais louange koto Manuel koto donc mbongo za te donc banda senga kaka to se soutenir entre nous oya tienda bo pita bo lancer recrutement bana baye bo talisi bango vision que non biso tout ça to futa la chaîne na biso chaîne ngo to futa ngo biso moko vision que non biso a to futa ka bongo chaîne to le kaka to futa ka yango foto sangisa mo bana munamu pesa bakambo esala makaba groupe ebele na kati awa ya Kinshasa na biso. OK papa yanga fier na ina tuna simu tuna moko wa solution ponga na mibenga na za solution banda carrière na yo na baninga nyonso ba collègue na nyonso nani oyo kana kana ite o mona mama ke na musala na yo abetsa ko ba mabaku soit yo po betsa ke mabaku. Ouais, na vraiment nazalaka bien na mututu, nazalaka bien na mutu nyonso, bayaya, baleki, bandeko, donc na pesaka na tchaka mutu na isika na ye, donc si yaya na respectaka, leki na respectaka, puis donc ezaka facilité kokota na monde yango, ezaka facilité ko se positionner na monde yango, donc tant on se positionner lukaka kozala bien na batutu mais na yebi te tamususu parce que na vie soko bosani ke non ozala na munguna te c'est que ozamuta ko kufa mais nga personnellement nazalaka bien na moto nyonso ope na botanga pe bakombo na bango nyonso mbala moko mona ke nazala na bikambu na moto te mais sauf que tu yebi peut-être vient on ngi zalaka moto musuta muso ayo ke la kozwa ka ta muso ba buti ko bien nga sikoyo uti ko bien nga sikoyo bapanzi mama na bino binako nyonso yase osoko pata muso asepela ne kana banyanso wana te mais ngai nazaka na problème na mutu te nazalaka bien en bon terme na mutu nyonso famille artistique nyonso ba mama ba yaya mibali ba yaya basi bango nyonso nazalaka na bango bien sikoyo nani oyo apesa yo baku ya kobanda ko
okoma lelo comédien na kombo ya yanga fier ndenge oza lelo yanga fier yanga baba yanga fier on a benga kali ouais bato apesanga go eza ebele à l'époque président sans souci yende benda za origine ya kombo na nga oyo yanga fier parce que yaza yanga bo ngai yanga fier papa makaya ba Coco Seigneur et puis papa makaya ba dio ande ko sala la avec sans souci wana donc banda pe ko marquer et puis au succès sur mon vieux donc de tous les temps de tous les jours le vieux Charlie vit de loin Sundiata Maniata donc Sundiata Maniata donc bango vraiment batu ba motiva lisusu nga lisusu na ndenge moko osaka na temo na ba 2006 2007 wana donc quand on sale commerce ko ko yesu wana ko tala ba ve au monde na non c'est ça papa yanga fier tozoko bakaka lelo tokomi komona bino na bino bokomi kobomana bino na bino bokomi kobomana totai kolanda mama top na ebakata ndenge babomanaki bitumana koswana est-ce que vraiment bomona te bosala mwa famille moko boye bokomi déjà bato moko po na banigéria tomonaka ngo lelo bokoma koloba biso tokoma kolanda banigéria mingi plus ke bino ke biso tolanda bango baza ini me bino kobomana bapoison koswana bitumba bambwaki kaka bino olobi par rapport ya kobomana to koswana yo la famille na bino na boswana te leta yo kamo komi yo na ndeko no mo boswana pe wana nga mna tuna parce na tuni yo tio obi ke tozaka déjà famille et ko sala mape un jour tam susu yanga fait pas vani boye lianza pe sepe kanda bo tam susu pe alobi pe lianza mabe lianza pas zongi sipe ba bebani pe mais lobi pe ba bongisi na ba ko bomana ya famille to ko sala meto ko bomana te ke mutakufa ya ko bomana ya ko kufa oui tsote dam ninga poison c'est que ça sona na tele muninga poison po bisinga ke soki mama top ndena ibakata mutu ba bebani ko mutatele muninga poison kana non tozo landa on est mama top ya bitumba mais oya ba poison biso tozo mona les pauvres amis moni les tozalaka boye oza famille artistique na biso les tozalaka tukutana ka wana la famille artistique tozala ba famille na biso biologique to mutelaka puis tozala ba relation na biso libanda et le but poison nyonso o ba tili mutu o ba tili artiste libanda ezaka ezo utaka na famille artistique tozala ba compte rendre pena ba to misusu dans ce mois si mobo ya na faire zo vivre ne bozara de na jomo be tu ana ko bolingo moi ça ne stila na moté aluka ba pe ya na faire na ba ndenge mo boy so ce que tu as télé ya na faire poison c'est que si Juliette mtatele to président vile na mtatele ya na faire on est ko yeba na mususu yeba na kia kisomi sengine na lobaka ngaza na somi sengine ko yeba na moko na bile kenda ko ni moi c'est ba na poto kokoma na poto zoka mwasi ya libala mobala vanja donc akoma mpe koelimine bino wana eza mpe makambo mosusu par mosusu nayebi nanga nalobi kaka nalobeli kaka en général toza na barelation toza na bafamille nomona mpe nautoleka na delivre kaka na yaya ateleleki na ye poison ase wana bata théâtre wana okoma okima question nakimi question te yaya ateleleki na ye poison ase wana bata théâtre wana delivre kote kota lalu nana yoka loko wana botikaka koakize biso famille artistique eza famille moko bien eza famille mo tozalaka na biso bien eza kaka te ke non oui toboyi te mabe ezangaka nango te parce que toyebanaka libanda mai na kati ya mitema na biso toyebanaka te seki bozalaka nde na bolingo te kozala na bolingo te par rapport ya nini bolingo eza nango mais moto na moto aza na qualité mpe quantité ya bolingo no epesaka mpa ya motu parce que toutaka famille moko te toke lisusu na songisongi lisusu namoni moninga na bino moko auti koviole mwana ya bana mwana ntango akomi eza te mpo songisongi ndenge eza na limite na nazoli yango mikanda te auti koviole mwana epare aza na prison nani moningango nani na mwana ntango akombo eza te so olingi na ntango akombo epi na kotangela okombo na so le problème ezalaka nini moi ntango tobondelaka nzambe ke seigneur sunga ngai na mata nayebana bato batiangaka natonga natambola na mutuka au fur et à mesure nzambe amemaka biso na badimension oyo tolukelaka tokoma au fur et à mesure mpe bitumba yaka mingi ozo comprendre euti oyebisa yo donc nandimi na nga te ke ndeko na nga wana ndenge nayebela ye ndenge nayebeli ye akoki kosala baarte wana wamina bokomi kokosela ekomi fisto saisai
na pesi obote mo président kaso moni biso toza moni totambolaka mo mena mutu mo alingela okabula mutu ofuna bete eprise mo boye lero ane naza bona ndenge bo nalongi ete na ndenge masanga nalongi ete na ndenge mbongo nalongi ete cadre mo ya bongo balukelaka biso bamakambo ebele bakreelaka biso bamakambo biso bana basalelaka biso mpena nde tosalaka bamise en scène tocréaka bascénario na biso mpona kopesa filme ndenge mpe bato mosusu batalaka biso bacréaka babiloko kasi seki yango nalongi naloba teke ezalaka baninga na bino bajeune ya bino na bino basi na biso mpona yo la nayebi nanga te la nayebi te est ce que oza na bapreuve ya viole yango oza na bapreuve ya makambo yango nazaka na preuve ya komo ya motu komba motu nani nayokote fashi nakobosana nani mpona fashe kalombo donc fashe kalombo donc oui nayoka ye barimer yango maintenant nazwi tante ya komeka kosola neta sur whatsapp kotuna ye kolandela parce que mwa makambo ezalaka ebele moni vi oyo eza bavi moko boye totiaka nde bavi na biso ya badanger toexposaka bavi na biso ndenge tolobaka keno nde totekaka fasi eza mpe nde totekaka mpe nzoto totekaka makambo nyonso na cadre keno motu mosusu ako lingelo bulu moko boye abi ke nazwile kaka na parametre oyo nazwile a mais sauf ke nayebi ndeko nanga fâché nayebi ye bien donc akoki kosala baacte wana te nakoki mpe kokotela ye te nakoki mpe kokotela mpe ndeko wana te sauf que lokwake makambo olobi ke comme na niveau ya bajustice ke justice kaka ekata makambo yango toyebi ke tokozwa suite ya bien mais nayebi ndeko nanga wana donc aza motu moko abangaka nzambe kwa tokomi tozokoba kaka na motuna na biso nde nalobaka ya songisongi kelimboma balobi kelimboma nde makambo donc tozokoba kaka papa yanga fiere tozongi nano nazongi nsima moke naotaki komona bacomédien baotaki kokufa basili ya kosila naza si bozalaka mwa komite na bino ya bacomédien okoyanolela biso estce bomeka mpe kozwa soti toyebi ke liwe ezalaka mpo nayebi biyano olingi opesanga yango wana bon liwe ezalaka nango bato bakufaka na bango mais balobi so mama boti bana ne 10 bakufi 9 donc moko wana ifo lukela ye solution ni boluki mpona liwe bakozwela yango solution te liwa eza nzela na biso nyonso nzambe ye moko mpenza alobaki na moto auta mabele akozonga mabele donc wana eza makambo leta te eza lowa ozo mutu mo ndesi naokaa mama moko boye leta mpenza tela biso makambo ya moi oyo moi eleki leta tela biso makambo ya moi tokomi na ntango bambula mama ngo kaka na information leta tela biso makambo ya mbula siko leta sani atiesa kongo mbima batole atia na baplafond to basala nini wana na tuni eza na cadre ke bokoki kofanda bobomisa nano etamboleli bobomisa nano ndenge nini ya ko tokovanda toloba tobongisa etamboleli moto na moto aza na famille na ye oyo abimelelaka aza na éducation na ye oyo abimelelaka ntango tokutanaka baconseil oyo topesanelaka eza kaka oyo topesanelaka ndenge tokutanelaka wana oyo akoyoka ayoki ya malamu asali nini agarde ya mabe asali nini abwaki donc tozalaka bana mike te toza mikolo toza baéducateur ya bamasi toti komona mpe su toza na matanga papa mangau toti kokufela papa mangau oloba nini mpona famille ouais famille ezalaka kaka vraiment donc napesi vraiment mes condoléances na famille mobimba vraiment ya grand yaya donc akotaka kotika biso donc famille ezalaka makasi donc famille na ye biologique na biso mpe famille artistique donc toza kaka na coup moko entre famille na ye na biso donc tozalaka makasi nzambe oyo apesaka et puis ye mita zwi nde nataya koyebisa yo awa donc bible ezoba l'homme n'est pas le maître de son souffle donc maître ba souffle na biso ezande ye osho amashia donc le maître des temps des circonstances quoi donc a consoler kaka famille biologique na ye a consoler te biso famille artistique na ye est-ce que organisation bosalaka ezalaka mpe ndenge moko bokosala lokwa papa mangbawa akufi apartir ya mosika bokoki kosala mpe organisation ya awa elandi eti kuna ouais ba organisation ezala po awa tiki bana kuna mpe atiki bana donc organisation ezosalema nango na moke oyo ekobima na ngambo na biso famille artistique et puis na bakonzi oyo tozobeta baporte ekokende kaka na famille awa matanga eza wapi soki okoki koyeba na pozo pendant matonge avenyango ekimi ngai wana pose aussi je me trompe pas na vingi stade wana prince wana ya vingi stade wana nayebi yango kaka na ndenge ya kokende boye mpona explication epi ok
papa yanga fier tokomi koshiki na ngonga na biso kadi tolobaka ngonga na biso ezalaka na ngonga na molai te toliaka ndambo tobombaka ndambo papa yanga fier nalingi otangela ngai parmi bacomédien nyonso comédien nini oyo osepelaka nio mosu mpo ofandi bobi te otiena okiyanga fier no pembeni otali otali bazosala makambo bukani mpe na koseka baonyonso bajouaka bien nalingi oponelanga kaka moko kaka moko soki otema nazalaka bien na bato nyonso moko wana ekosala bien te kozala bien na bato nyonso eza nango likambo te ngai nango ozala lokwa nakoloba na yo nalingaka mingi phénomène eso mpe nalingaka saisai vi de loin mais naza na moko oyo nga mpe nalingaka te bazalaka ata mibale po moko soki na mi moko esala bien te napesi mibale Tom et Jerry na babumanga fort bacomédien wana donc c'était okela donc tala otala moko kala minute ye Tom soki Jerry azobana donc Tom azobisa Jerry yo pourquoi tu ne sors pas yo qu'est-ce que Jerry azobisa c'est toi idiot tu ne sais pas que je suis confiné on se comprend donc ya là pourquoi il s'est idiot tu ne sais pas que je suis confiné donc confinement tu es pas la bampuko donc la bactérie voilà makasi bacomédien wana papa yanga fier oyebi kobominga nazali na motuna lisusu ya kotuna yo mpo naomona ndenge nakotunela lisusu te papa yanga fier tokomi na suka ya émission na biso mwa badédicace esalaka mwa bien na ngai naloba eloko moko bandeko na biso ya basi vraiment ya Congo tosala effort ya kobongisa etamboli na biso oyebi eloko ezopesanga mpasi eza nini mwana mwasi fille ya Congo ata yebike oyo satana yeyo aliaka bato abomaka bato mais so ozaka na mbongo na maboko omwa bena bakochange kombo bena mwasi bena abenga satashu mpona azwa kaka mbongo kaka donc keli mboma yebi makambo osokompona na ndenge ya keli mboma bakobenga nini olobi kelishu bafile biso omona yanga shu ta sata bachange komobengala sata shu lisifer bengala lisifer shu osati ezonzambe bafile biso bayebi kolela bato mbongo vraiment yanga fe bomi bato ya trop bomi bato wa eza na eloko moko omi mpona kosisa tokomi na badédicace eloko wana ezali nakoma omona lokola prophétie parce que nazalaki toaki na spectacle moko na Douala ezalaki ngai Chico Pululu que son âme repose en paix na septembre kaka oyo ya 2019 ngai ye kwatso tobandaki baproduction mo na Brazzaville ngai yamayo Kwinkwi Pululu Aïda na Mobikisi tant aussi biso bazongaki biso tokontinaki ntina Douala kokoma kuna na Douala il faut jouer maintenant en français tu peux jouer kizengi mais kizengi en françologie na bi non ça nini pour la pesa non eloko moko boye yebi kaka na ndotala ba français nyonso l'école maternelle na joie la tali coloré fouille ni za na ko coloré na tiango pembe na tali be bloko na bi non mais lelo comme la prophétie na bimi la télé bi la bi fumer tu fumeras et après tu verras noirer tu noireras et après ça là-bas la montagne sur le mbao tu tireras et après grossesse mungando tu mungandoreras dans la rue et après sida attention le sida existe parce que tu prêcheras et tu pasteureras et après viol wana yanga fier obomi biso panzika nde tolobaka tokomi okoma na suka ya émission na biso wala bakozanga te wana elekaka te tosotaka yango te kabe malembeka bisika ozwami na lubumbashi mbote ya tro yanga fier namoni ke yo okotika bongo te mpo nayebi ke azozela bakomona bango liste mobimba meme bonga biso etikali mokie wala pesi mbote liboso na Montréal Kelly Ngoma baluloma la taille de Jésus Kelly l'homme à la 4 lettres comme Kelly l'homme à la 4 lettres donc akabe mtabashiri na mwana wa petit mwa pembe atemse na nzela Kelly otamba
na suspect donc muto mtalia kana ndenge na ye donc eli pas la ndenge na lelaka na pese ba mbote vraiment na sima caméra on a moni maman pasteur balobi Queen B en direct de l'Afrique du Sud Beningimbi motema papa boni lutanga na moni les jeunes patrons junior les jeunes patrons donc junior qui a lunga les jeunes patrons yo yango wana maman Gerti Luce maman sociale maman walinga kate yanga fera lela maman walinga kate yanga fera ata display ya téléphone na ye et ça ataka moi chini boy donc en direct de Canada maman Gerti Luce na bosanité Nancy Massamba la fille à catalogue balobi moi Sinjambe toujours na Canada Abel Ibolokumu teli moi sokumu Sinjambola keli satana mabe toujours kaka na Canada Junior Bondele ma Toto Mienzi trois fois par français grand monard Patrick Monama donc la bosanité balobi Rosa Kanza balobi camarade na ma copine privée na Rwanda Joan Simao vraiment alananga na sima yende na Rwanda kanga masolo mama nanga moko Achamnyanda parti aux États-Unis pasteur mukamba mubibia na bosani yote donc Kelimboma yoka na bosani te Gigi Pia na Texas pour baka Gigi Pia na Texas Achamnyanda babi mama Achamnyanda grande sœur na yo pe Awafwadi mina sema hivi Awafwadi mupatie falanga mina kushikikonya apani Awafwadi manjambe Awafwadi balobi yanga fiera za kolela ye ya za kolela display za ko panza la kanenga za koloba boleki tellement ebele papambo na pesio mbote ya trop bisiko zwami na bosanité balobi Gabe Malembeka na Lumbashi donc wana to spotanita ngupo mina kuya Gabe Malembeka mina kuya yanga fiera loba so kita sur place to komi na mbunga ya suka émission absolue to loba ke zanga kate Eni Lukuni na kata France na bosa etwa bela chona bosa ni wana mabe Gino Lukuni Flori Lucho Lukuni donc bambote na bino vraiment